Salut Kamavula. Salut Ibrahim. Babi mambo mouvement na bino ezokende ndenge nini? Makambo mouvement eza ma propre vraiment. Ya solo hein. Propre. Mais sikoyo neti nde boprépare mpo toyoka jour wana Ibrahim Nzamba nyonso alobaki ke boprépare 12 titres ou bien 15 Te titres. Mais Ibrahim mpona ndenge nini? alobi, Ibrahim ko aza mutu moko aza na kati ya boulot. Donc aza mutu moko, c'était élément ndenge omoni ye wana Ibrahim deux fois te. Ya solo. Po ba titre ya Ibrahim ntango tozobeta banzembo, donc na cadre wana na timbre musical aza parmi vocalisme Ya solo. oyo tobengaka vocalisme. Donc, ndenge alobi wana, ndenge ayebisi bino bongo, eza vraiment ya solo. Mais tobona kozala na Ibrahim mingi hein? Bon, nazalaka na ye trop parce que on travaille ensemble. Ya solo. Totravaillaka nga na ye trop. Mais neti mwa un plus nini oyo ozwaka epai na ye? Bon, nazozwa mingi epai na ye parce que aza garçon moko ayebi kocompose banzembo, azosala mosala na ye bien. Et puis je remets aussi ce qui est rythmique ya musique, nazopesa ye batimbre wana nyonso tout quoi. Ya solo en hein? général. Mais merci sans vraiment. Avoir oublié même Laza, vieux Laza Milele, bino moko boyebi quoi. Ah. Mais ya solo, merci. Tozonga tozwa so bamusicien mosusu rapide kuna. Merci vraiment. Ok, merci Ibrahim. Ok, bye. Bye bye.